Congo Nord TV, Congo Nord TV, Congo Nord TV, blocus. Donc minga ko lobesa te quoi. Boso comprendre kaka yoke lokoyo. Le changement c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Bonjour, bonjour, bande de Kobalandi, Télé Congo Nord TV. Topé Sibino Bambota Mingi, Nabi Paiman Sobino Bozali, Natango Tozoyeb Sabino, Tozali, Nakacha Suisse. Donc, tous en la à Genève, Binomo Boyebi, chaîne Bino Congo Nord TV, et Ningana Kempe de partout, Congo Nord TV, Mokil Mobimba. Donc, la carte à Tango, toi, la carte à Genève, Nasir Bozomona, ba drapeau, ya Suisse, Yango Bozomona, na Simananga, Nazamo Pandi, ya Lac, Binomo Boyebi, Laco, et en la carte à Genève, donc, Zomona na petit nasima, Bozomona ba petit bateau nasimananga, et la kisi ke vraiment naza mopandi a lac. Bande konanga yi lelo toye tolobela makambu, oyo ezali ko sala vraiment panique na kati ya Lyon. Donc, na kati ya Lyon, binomo boyebi ke Bartiste baza toujours motivé, donc balbom eza toujours na banzela ezobima. Mais, ben information on a tout. Toropé Sabino na mikolezo ya. Nakata tango yo, tozo bele la nanu, tozali awa nakata mboka Jise Buta, nakata Genève. Jise Buta, tope si yo bambota tro, donc talaka ka Congo Nord TV. Producteur, oyo asali ke bisoto komati na ba Genève, ezali, binomo boyebi KLG Peinture, nakati ya Paris, donc entreprise oyo ezo sala musala na bambangu oyo ezo sala musala ya propre oyo ezo sala musala oyo ezo ndi mama nakati ya batu, donc ezali KLG Peinture nakati ya Paris, donc muta simbi yango bongo ezali Jira Kembo, binomo boyebi Jira Kembo c'est le grand boss des boss. Bon, to pesi pe bana Lyon bambota trop, donc to sa bongo na mère MG Binomo Boyebi, maire MG, donc Congo Nord TV. Ba mero basimbi Congo Nord TV, na kata ba Lyon. To bosani bongote, chico fer et stone, chemin de fer. Donc to bosani te, Djonga, Jojo Djonga, Georges, na kata ba Lyon. Bana Lyon, chaîne nabino yangoyo, ndenge to yeb sarabino kaka, to za bongo, na kata ba recherche, to za li bongo, mokil mobimba. Na cadre kaka ya koluke la bino basango. Restez toujours connectés, tous alliés à Nakata Suisse. Tokoye Sabino, pourquoi tous en Nakata Suisse? Merci beaucoup. N'habite pas tout Bolanda Rabiso. Ciao, ciao. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information.